a patron. En tout cas, Allah Soki Olingi au perdre Moussala Nayo, continue à déconner comme tu le fais maintenant là. Oui. Ta gueule, ferme ouvre la portière. Oh Moni, oh Yogi, oh voilà patron le villa, elle a français, elle a l'ingénieur de l'Obago, et puis Jack Bikoki, et Moukibi. Mutamutu. Na lobi na yo, soki osako continue à bilobela na yo wana, bilia ki yo nde bikoko kalelo. Oyoki, bangaye. Allez, ouvre la portière. Allez, viens chérie. Azoyeba te oza mama mokonzi akanisi mokili etambolaka na ndenge ya kala. Je te dis, tu lui dois du respect. Il faut opesa ye luzitu oyo opesaka ngai. Oyoki banda lelo aza mama mokonzi. On va vivre, hein? Papa, patron. Elle est bobo. Alors, bana na yo kotika la bongo tiku ba mokili. Non, maman. Eza ndenge bataki na wana ko ayibi yo ni non. Wana eza na sens te. Ayibi eloko te. Maman, soki ngai na bandai ko kaye, ezali pour tant na bandai ko mona ye, na mona ki que azalaki mwana mwasi moko atondisami na mabongisi. Pe ba mukita oyo mwana mwasi akoki kozala na yango po azala mozonga ndeko kati ya libala yango wana soki namemeli ye eza mpona azala maman ya bakoko na yo parce que azali une fille originale tala tension na ye abakola te et puis mboka oyo awuti ezomonana ke aza asala na ye mobulu te et puis et le que je trouve original, c'est que pour une fois, on a senti vraiment que non, nous sommes en lingi. Parce que les balles à l'Iboso, vous m'aviez imposé. Et Céline, papa. Oh, c'est les films, toi, ma boque, on va ça à la radio, toi, la télévision, on s'en fout de ça. Et Zani. Maman, j'ai fait mon choix et je sais pourquoi. Non, papa, on a le bani. Et mon constat l'histoire, marque déposé dans le jour. Ana sali kama kulwa makama bulingo paka kisakate papa sakabe conseil moni ke boko fana na bino bien. Oh mais comment? Maboni maman bokilo na yo, maman na yo yeyo. Et puis maman mwana na yo yeyo. Ige baka bato subayaka na bato minasona na papa. Na sali kama. Allez, ma chérie, prends possession de ta maison. Voilà. Ndako na yo, yango yo. Woi, ya balla ba go give it to for bear. Oh, nyala give it to go give it go give it bear. Ngaba give it to for give it now give. Haballa ba to go give it bear kari to for. Hey, ya wo, nyala give it to go. Hey, aja. Bagit. Diamond. Biar ada berjibul lobo, jibul lobo, jibul. Enggak boleh berjibul boy, jibul lebih jibul war. Nyala lagi jibul war, jibul lab. Nyala jibul war, bajibul lah. Nak jibul war, jibul. Mama, ukora yo. Asal namanya yo.
Biarra cibo bo je ba karbar je balla ba cibo. Mama. Umpura ni mo temna yo yale koroboy. Ngara ya monto. Nsogre lona yo len kam ko kama. Nsogre la be yo len kam. Len kam wona ko sara nene. Ko bisa. Bon. Yo nanga to bande le lote mama. Le lote papa. Ngara sere yo man kam nen. Ngara bungure yo man kam nen. E bo yo len kam ko bo ngana lem. Papa. Ngai iloko ngana yeli yangu. Pana ngai ilibaki na ngai simafoso mibale. Nale kawa lisusu pona zo sinisi wala. Ikambwa mibale lisusu. Ulibaki na ngai. Ubali wana ikango na ngai wana. Ulibaki bana baba na kulinga ye. Lowe. Unatika kidosina ye. Yepe dosina yikaka modeli moko. Bana badingi kusa. Bana kutu badingi sutu yu mwana ntuka. Pas moyen. Maman, il y a tout ça. Ngara ya mo da solution. Ngara ya nani? Uto solution. Na ya nani? Uto solution. Maman ya mo tima pamba de kolo pour ni. Lo makana yo. Lo. Papa. Mubadi wana adingi kutu disusu kuyuka mungongu ya mwana te donki ndingi za wala suki mwana bengi ye. Kaka muni di meru ya mwana kwaka akangi. Mwana lukula kumwa baba nini na bangomba luba kubimpe. Suki ya bimpe ye kaka buye kwaka. Uzo kuyuka. Adingi kusanteli mwana te. Ata bimpi ya pambo yiloku te. Yangu wana papa na natala kiposo mibale yoruba kisimisi vanda ubongo na kuswangu simaposo mibale isali na ngupena nuloku te. Kaka. Tala yo sala kitatana fisa. Na fisa ye wana sumbila ngalo pango. Ye tatana miracle. Sumbila ngalo pango kuna na kintuka. Siku ngana dingi usala kaka ndengi kaka sieme wanu badaki kusala puna ngai. Papa pala do papa na ngai. Yo ndio uzali nzambe na ngai papa. Papa sadi sangai. Mwana sakudiani susu te mwana sakudiani tata. Yo ndio la kisaka ngai limiere. Siku yutala nena kumi na mudidi. Mama, yaka. Pusana. Ndela wana kati. Ndela lekam. Yo mwana lekam. Yo mwana ndela oje. Ya mutu te. Mama fana. Yes! Abwa! Mama na pese yo simis. Len kama mwana na yo visa abo mbia. Abo. Abo. Oh ya simis ya bodo. Bodo. Bodo koma wana maboga na yo. Bodo koma wana maboga mbona na yo. Papa buye ngana dingide buye. Abanda kulanda mwana ngano kula mbwa. Ikira nyosu mwana kukende alanda. Bon. Ngana lona yona len kama yo ya bodo. Simis yo lo bona pese yo. Songa le soso na ndango na yote. Lokole jango eje okelele bela ekelele. Libela. Ekelele bela. Mongolo yoko zosa sibizo yo na ndango na yo. Mama na lenga mutele mabale na yo wana mpaka lowe. Na moni maka. Bile baba yawo lo bana ngama kama menga mbona mwana mbalo wana. Oje beta taba visa jara ke mondele. Ba mendele ba jara nkisi na bawo. Ba mendele ba jara milima na bawo. Lokola mpaka lowe ya mondo mwindo. Eja ko chama mpoko so. Kasi ka ile kama ngolo ko komena mabuko na ngaye. Solution ikanate. Mwana na yo ya mwasi mi balo wana. Bako banda na kubanga ye. Boli una bilo ko matantete. Boko bota bana. Joko mwana bankoko yo na mpaka lowe. Mama. Lokola ngana lamba ko mena le kaya. Lokola ngana boya ko mena le kaya. Makaye ko tawati. Milinga moko mpe mabe ko tana nzoda yo. Je. Oyago yoga. Na yuki papa. Oyago yoga. Na yuki boy papa. Mama telema. Yo pele bankoko. Pele bankoko mpo ba shibela. Ngabala jibu boje bala jibu boje mende jibu upo boje jabala jibu wo mor baga jibu jibu eba taba ku jibila eya ndaba jibu wo boja
Eya, Nabatiba Wobala, Why, Yabela, Nabatiba Wobo, Yabawa, Yabatiba Wo, Galaba Yabatiba Wo, Jibilabiwa, Wo, Jibalabatiba, what I give a Labatiba, Jabaya, Yabawo, and Yalabajaba Waterland, and Nagapuru Jabin Moropo Jabalaba, and Yalaka worship, oh, Yalele, oh, Jibilab, oh, what you love, and not you won't give it a laugh. Ngabatiba Wobo, Ngoji Jabaya, oh, Mena Jibo, never Jabba Jibila again, why, Jabaya, Jabba Jibo. Chérie, vraiment. À peine rentré, on pense déjà la bain en salle. Il faut un peu de repos. D'accord. Comme ça, je vais t'aider. Laisse-moi. Oh, c'est pas grave. Non, Non, ça va. Non, oui, ce qui va te faire, c'est que comme tu m'as dit, tu vas te faire, non, mais c'est ça, hein? Ah bon? Et pourquoi? Oh, mais nous devons voir où c'est que nous avons gâté. Oh? Il n'y a personne. Mandita. Mandita. Yo, banda ukenda na yo kaka. Mukanisa nanu ngate. Rheumatisme oyo eza kosala ngai pasi. Pasi eza kosala nga banda utika ngai yo kenda na yo kenda. Nasala yo. Mandita mambo zoba yango wana mama na ngai. Oh naloba nini lokola ngai na fanda ngai moko. Na koma kaka ngai moko isolé. Na bien. On dirait nasala nini na famille. Boyina ngai boya kotala ngai koma na de l'estage ndenge kure ya ka soke lingi ko ya iye soke lingi ko kata ne kata na Mandita yeza. Azali na hivi. Ona kasi ngambo ngala memaki ya mwana mwasi oyo ya mambweni oyo ya elanga tina ndako na moyo makasi nga kima ina na braza na uti braza na auto sala session des semaines na braza pona makambo na zo banga Mandita tiko ndeza na nomba tasiala na mukumba na yewana bakomi kuna ndako ipayo soki makambo bimaki ya so ndeni baza kuna pana ngai ba dipo obi kende ma bimaka kutu ipare nomba tasiala bakuta bana mwana mwasi na mambweni wana Mandita batute na regete na binomba tasi oli meme ngai mobimba boye ya zo lukae aiba ni bikambu kutu kutu konoba wake bakuta na kina mwana mwasi wana batuta keko kulobila kadi susu na kati ya ndako te boni madi na ndako boy makambo esi esanja maza muyibi so bakutene fo babeta makambo esanja mambweni soki mambweni wana oyelaki biso soki kopi soki muluki soki kano akoma madami awa na kati ya ndako oyo ndako oyo ndenge ozokomona ngo boye esi ekoma ndako ya mambweni Mandita bio osaka baje na mokili aje asali akoma madame ndako c'est-à-dire pour madame ndako ezali mutu akomo gouverner ndako azo dirige ndako donc mwasi ya ndako wana même chose oyo ba bien te mambo zoloba sidani
kubanga bakamonanza koyebisa yo te akoma mwasi ya bodo bodo wapi bodo oyo yaya na yo te Mandita namonaka soyela bafleur owa mandita somonaki mokoto lokotaki mwana mwasi wana na solo na salite mais oza badelire mandita bolingo bongo sikoyo kuti basi basali tokende te pa paster tolongwi kuna tokoma ti na commune ayebani mwasi légitime na kati ya ndako ya te mandita bopesi nga nkele bino na kati ya ndako respect maman. Comme ça, respecté. N'a pas ça, il y a des pakalo, il y a des pakalo biso. Bah vous trouvez maintenant pakalo puis en plus n'est pas tout à lati, non pour la tête chambre nao. Mais c'est ce respect. Mais pas les sauver bayaka. Maman pardon, c'est un cas, c'est un qui a respecté cette histoire. Moi. Je veux que nous aussi c'est ce moi. Ça n'a rien à voir. Tu veux que aussi c'est tout à l'heure maman nous le. Il y a ça loi. Comment? Tala, alubia. Sikuna tete makuta. Fungula matoli na yule lo. Usakuyoka. Fungula yangu malamu. Na lubi fisa. Makambo ya yunga na sakulandila. Usakuyiba kingai na zama makambo na maboko wako. Usakuyiba yako. Makambo dibala na yule mwana mbali bwana ngai mtu tasinga. Natika. Natura na kaka ya papa. Siku natika. Mama. Makambo mpe on dirait occupé na ngote. Pour une monnaie au le monter. Depuis qu'on chemise pour battre au roc, à ma boucle et l'eau monter. Maintenant, mon bain n'a doudou à doudou checker mon coton avec qui est un bain n'a to battre tout mettre na passe. On nous une balle au bazar avant moi mon kéti. On est une balle à ta mort. Roc paye on a trouvé tout là. Mon ton a dû sur la carte à café. On s'en fait l'eau monter. Tout le monde peut monter. On est tout le monde qui peut me dire là là oui pour ça. Par contre, on va venir avec un mec. C'est parce que tout il y a ça loi. Tu vas te garder sur la carte bien maman n'engage. Huyu ngana linkulubana yule lu yakuda libaki na misukula matoshi mama makamu huyu bakulanda makamu bana katiete bana bauba bana kate uba sala kabuyiteo te mama yumo kuninguza wano miyebi iloku yusuku kontinika lana barakaje lana wano usuka wala mitani te baringa ite matukutu babo nani boy vina ngai yoga ngai kulanda vina ngai Suki tenga na tiki makamna yo. Wala isi ufete. Mama yupi fanya mungu kabisa. Tomota wabati kwa nataka kasi. Mama lebola de bundes. Nitaka bala yo. Passport yuko kwa yetu. Na uye ni lebola zile kina mbao walinga bala yo kendonge. Uya senzeti makamna yote. Ukika ngala kwa na kutulite kwa hii mabala. Na sana nini? Ngai mabala bino nataka kukota kuna bino. Kile ni ya mambo. Ngai na buti na maninka. Nini? Lupu lingi bakungia moyo. Abenga kangwa insist. Assist what? Pongia moyo. Bakungia moyo kudala kwa moyo. Yo la yo kanginga na kisi. Na ndio tayo. Na solo te bozo que te place moko na bampuku liboso. Mala moko tele mo kangiro wi. Sana kama Na mwana kio lukula wipimbi. Mwandikiri sana. Ile mbuna yuwa. Okome lokola njembo ya roho mbongo. Yuko msinga. Olangu isangai. Moba. Yo kasi yo ne mtu langu singa. Tala yo. Nakoma ngomona yo sispe. Tikajua ya Yo baba. saringa ikisite. Kisite. Saringa ikisite para. Bolingo. Ubika bolingo jaka pena ba plate. Donc ngai na komi wele. Kai na komi ko imagine. Za. Totika via copinage. Foyo ka famina yo, ngapena ka famina ngai. Tosaliliste bafani Lubaka utala kangai. tosaliliste batio ano fani babika ndiko mesa soko lingie melisa masaka oyela ve koso belanga ya wati eza bloco photo se tole fiti ya to banana to officialiser maka Shedi. Officialiser izalika. Fuani, ngana sana fuani. ngana famite Donc bikambo zaliwa mun bano ipe bakati kula mwa batu mwa bakari. Sawa yo. Hakuna baki to bota
po soki tobotaki biso mbale tolingaki tokutana na bankakema oyo te kanisa na mwana ya lokito na mwana ya loyi anakopesa na azwi zolo na yo tokovive na facilité mais eloko moko ngai naza kobanga yo nazomona mpenza preuve ya amour yango te ondire kaka eza bolingo ya molangi na ver donc molangi kaka nde eservaka ver fupe ver tala ngai nani nabakisi kombo na yo nabakisi kombo na yo esika kombo ya banzali ya yo nabakisi donc ozwi ngai sangisa sangisa ndikam te eza lokola ozotokisa na kati ya nzongo moko ozwa libusu na sadaka kalubi tokoyokana te yoka kombo na yo atie na boka mfano babakisi kombo na yo na boka mfano sekomi mopao o ndako yo biloko bwe mama na ngai na bomoi asepela mwana sepe bien bolingo yango nalingaka yo tozobota prise ya suka tozobota tokonfilme mariage tokobota seri ene bebe fa yo pesi fanga na pesi trisha Emmanuel bebe Emmanuel oyo bakombo mosusu ya komoki kombo esali motema mwatema bon nazoma ya komela Miracle, oui. Miracle, oui. Viens avec de l'eau plate. Amène à papa de l'eau. Mama na tindi ngamai. Na rubi ngem na tinjo kali ko sila mimai. Zota sie mama pakalunga ako mo tsina ngamai. Zano yo kumsko na yo mwana ngamai. Sala. Te mama. Te ozomona. Sela. Yo zana. Ozomona pefte. Ngani? Nangaite mama ta ikamu na nangaite. Oyo nangaite. Mama ko ngoni go. Oh. Usipona zaki distre. Mama. Te mama. Ala. Afu moto mo. Ai sinde bwana. Gafunde ko. Ngwa tata ni anza sia mabango kuna ni. Iyo ngabe moja lo. Pesa ngara ile ngoto. Lecho. Eva. Amen moja lo. yo ya suka osinga ngai soki bapatalo basili bakonzi basili na mboka mpo nasala misala nakende te epa naza lene wango nakamusa sapato oyo ili kasi yo te ili kaka ili nango jubiri isienda kukenda Ngana kukwesa mitindo hawa. ikanga mukuna Sulaima No, sasa exagere. Oyo mtapote mambo na mwanangai. Zantiezi bakomi tinga tindi baboy. Nyoso sanjao. Toilette pour moi na 5 quart na kangi. Ça je blague avec les gens. Oyo mtapote mambo na mwanangai. So mama nanga tadi na bomo. Atubuka tena ngati mwanangai. Lo penjara kan si mama nangai. Tinda muda boy. Plus grande a bamba. Na kuikiza fimbo. Fimbo kwa dambo la. Hapana meja fimbo melipidiwa ya 5 litri ya maji. Fimbo wangu. Como pesa? Visa lo ui. Nani kikanga lo ui. Oyo tu mani ngata kupata pesa kwa liki soki kwa baba nanga. Chere. Ngero kwa ya bamba sa kunangai. Epejile la presa. Banda tongola mukaki naloba na yo likambo ozotala kaka boye ozobela
Soko zobela. Uyebishinga na luka tamwakisa tamwana zalia wako lukila bisokisa. Hein? Soko na zolo bano bienga pe réponse. Tala mukanda na yo Jean Bwanga mtatindiria. Sacho chombe mtu ayako tika ngo ipare bana baso. Bonjour papa. Ah, bonjour. Papa bonjour. Pesa mo pa bote ko. Ah, oui papa. Papa nazana posa ya namona na Zidane. Zidane. Ah. Akenda ki ko tala ndeko na ya mobali. Soka ye boyebisi évangéliste Josco. Ah. Osala nzambe botala. Ah, vraiment merci. Oh, merci. Merci papa. Oh, Fajo. na ina bima tomona susu. Lelo otalanga. Oui. Na yego kuta na yo tellement na zana milulu ya minene nazo préparer ce dimanche na centre na ki mwenzako. Donc toza ba pasteur mitano. Ngamoro haute ya convention. Ah bon? Yango wana nde Bible ezoloba toi et ta maison vous devez servir l'Éternel. Na ye po mema bandeko boya ko participer milulu minene ya moto. Ya nguya. Oui oui. Encore bisinga pe oza bien. Na ngaka bandeko toya mais ya joli na zabo na za problème makasi donc ezaka nzambe mutamemi yo aye na moni kutu donc Dieu grand. Oui bika ya jo fi wana tolokota na nzela. No mokune na ko loba te. Mwana mwoso tolokota na nzela otomona na veme mambweni. Donc obine na za mnoko zo kanga manga. Na zo mwande na ko loba te. Obike na mende na memaka na ndako grand frère nanga ake ko sala. Donc na zo loba non c'est net moment a commis moi si est la femme légitime de mon grand frère Boto. Oh, Zidane. Message nini yozoloba. Mambweni wana komi nini? Bozo lala noko. Oh, Dieu. Ya mambweni ya komi ndako ya yebodo. Noko bino kutuko onga na loba ato yo salaki na yo na mokumba na yo noko nebo beta kaya na nzela sala akomi mwasi ya ndako soki te na yo na mokumba na ngai nebo beta kaya na nzela tupese kuwa Yo nde ozo explique ngai loko na ndeti mutu yo mutu oyili nga sango. No ozo explique ngai kremiente. Ko fe. Yo ka sango azo yana ngoke mambweni akomi na kati ya ndako ya bodo. Donc mwasi na ye, oziste. ngasa seso bajande ngwana no akomi mwasi na ye Zidane. Nzambe azwaka na mabele na poussière atomboli mutu. na bongo te. Mais un miracle ya Nzambe. Na bongo te s'il vous plaît Jo na bongo te. Na bongo te. Bon ma sœur, ça va Obenga baninga bo tokuta na convention hein. Na ozo bango to ya. Botika na Yesu. OK na Yesu. Noko, est-ce que mabo ko sala? Vas-y to. Donc so buka na makamba boy ko. Leo na longi simba jo yo ba yebsa nga ke bodo mboka utaka asemba kabiloko ya mabe. Oyoki abandi na ye mama mari de nuit. Azu ye mama tiki pamba te makambo ya putu ko bota ya putu. Ale azu ye mambwene femme de journée. Yango ozolemba na boye. Oui, de munene mingi. Il a bon point de vue pour consulter. Na ye munene to yo yesinga munene. Keba oya obungisa taille na nga disque compact hein. Ni bongi na oyo parti tumba ay tunanga chaque fois mais yango secret na weza la nini? Oui mon ami oya Allemagne wana pas. Ouais, y'a Ouais. En fait, yo au petit numéro na ngai ma ndikono ibisinga te. Nani lobby Claudine qui abenga na Londres na jolie Florence na Kimwina. Abenga na Allemagne. Oh baba isinko biso ka bandi kwa rock va faire ba conseil. Ou rock lui dans ma makasi et oui, mobile solo akoza makambo petete. Yango de sala mobile ya sala mobile. on ça va conseil on faut ça comme nene. Regarde au moins ma makasi mais Mais c'est un numéro parce que yo mon kutu okanga no numéro à monter. Il m'a beaucoup de soni. 89 30 615. Là quand on a 36 à 15 on a eu besoin 89 hein. Ouais, 30 615. Numéro na yo. Non, vous savez. Vous dites que vous déjeunez OK quand ça. Oh non, ça va nazo garder taille hein. Oh, mais le tamil qui Non, ah, mais les qui coûtent ne ça non. Na leo lia kama na midi, na midi on peut parler là loko wana ona ni. OK? Que c'est que j'ai aimé hein. Ça fait longtemps. C'est bon ici.
Ça fait longtemps malade tu vas préparer un aboué. Oh, mais... Oh, mais fais on a ça là pour na plaisir là. Non, ça va. Allez, souhaitez une bonne chance. Bonne journée. Merci, chérie. Prends soin de toi. Merci. C'est tout. Sois Ok. non, il y a le sac, hein? Ah, d'accord. Hey, ou bien ça qu'on déjà. Ou bien ça qu'on dans la salle. Et puis aussi, Malek. On va dire ça. Mais c'est que nous mettons. Sûrement, papa Kofi a fait un déjà. Prends soin de toi. Oui, j'arrive. Filmez. Bon. Quoi t'as fait? Panda. eza yo Panda si. okomi mpe motu okomi mpe mwasi toto peko Panda. kotina na vana di mutu otinanga na vanda awa oyo eza ndako nango otinanga na vanda na vana ndenge nde na ye awa oyebi kutu nde kuti nakuteli baposition kuna nakuteli okutuko donc nde na ye awa oyebi oyebimanga nga na yeli awa tosa oliberanga nga nakendanga nanga mpo masolongo tosololaki yango déjà bien babla kutu ezaki C'est là, on va na kanda, on dit problème. ngai naza mobali na yo te ntango tokutani no na 20 mai na basolo wana na faso oyo ozalelaki oyebi tosololaki na yo makambo ya pourcentage soki ozwi mosala na memi oyo ozwi mosala otiki mosala yo mpenza le marki mpenza oleki kuna babeti ntona donc obimboli mpenza ekomi sikoyo libala fo pianga sikoyo pourcentage na ngai donc sa noki kota na chambre bima yelanga mbongo na ngai ngai nsima nzela nasani nakei na ngai Semi, na boite, makambo wana leka karabusa. Omoni, boite ndeko mbali na ngai, si fona kabilo mbongo na opesa ngai yosuki na zango. Mais eza te ke oyo bakommission soki banio eza mamuseleka. tala tikela mutu bavantare wana ozoyelanga bavantare apampamba na ngai nayebeli oboye te keka chango Melama ya pio chéri, oyebi pa so baswahili, mwasi amatisa mongongo likola mobali te. Melama ya pio mama. kela mbongo na ngai tika basesanga tina amotima mpe nazota mpe ozwa tan sobema mosu mpe ngai nazokama mpenza de mwasi lokola neti jeanne bajoko aza mama exact otali mwasi tala nzoto ye bodo mpenza moni atali te voma bamibali mosu balokwa bafulu mpenza bodo ele obeba lelo Oyebi bapwani aza mwasi na. pesanga mbongo akendaka na nga fo ndako na bino esepesanga sokokomela Omoni, azali na programme wana. Nayebi ete kokoya oye na surprise. Natai déjà programme ya journée na stress na mbongo te. Po etikali futaka ata transport basima so oye. Eza na kokomela. osaka na nga oyo batina nga na kati ya classe taka auditoire nde eza monene napelisa moto na kati auditoire donc ndenge oza nde ozalaka oza sans famille mpona kata te elongo po eloko te esalama pesana mbongo ozopianga te nata bafille mosu oza soki fille soki oza soki nani baobengo soki nani tala oyebi ombongo opianga na sana oni naso malipa osaka na ngai yo oyebaka ndenge nga nazoyela yo oyebaka nini mosanoko ndeni komandi biso na nde nzala moyen te nayenga pa belle-sœur asauve kaka nombatasela kuna eloko te nzala moyen te yango nayeka sombe apesa biso kaka te loso tokolia ndako problème ya batasiala na tito eza problème na ye eza problème na ye kasi eza mwasi na biso ela mbatasia tito bafandaki na ndako oyo bamonaki ndako eza mabe baza bamikolo batata wana baza bamikolo
bakoki koluka vi na bango lokola batata nyonso na bamama nyonso kisasa baza koluka na mai ya makelele bakoki kokende batokaka zelo batekaka bakozwa mbongo manzika yosko no mbata sa sikoyo okotina epoke kokotimola zelo ya bodo ezali asalaka mbongo soki na kosenga mbongo mabeza bato apusu baza kotambola mpona kosala kini bopeto balokota matiti bazokende kobwaka na fulu oyo bakolakisa bakozwa mbongo likambo nini nde bazoloba boye kona sepe te nga nazokoyebisa ngo nombata ta nalobi natika ye tranquille nakoyebisa yo abali afana libala nde na kimia makambo mbadasiala wana na etali biso te provision ezali awa na ndako te nakoyebisa yo yebisa bango ndenge wana ntango tuna lobi nakoyebisa bango nde mwana yo twambongo yo na nzela wende yoso na nzela wende yo okomona ni naza bola kani yo kokenda su wende te okomona libala yango tina baplante oyo okomotya baplante okomona nakango ata saki oyo nakende nzela okomona nakango na nzela wende te na mwa mosala sali ta mwasi nakozwa yo zela na olasonga na nani na babino nyonso oyo na babino yo na mama na ngai oyebi ko ozo balakati ngana bandiao ezo kama kwenda eyana yoko ebodo antuka ezo legela ngai mama lelo yana yo handimi na ye amikikiza na ena mwana moza boye ozo otali penda harmonie penda zero exactement nazolo bakutu iya pato eba lesie ebi leta akomi bikoma koma o eba komoza besala sala abo ngina bato koba eba biso en tout cas bodo vraiment quel bassin na éviter donc ndenge eza wana bodo gafe mama yo ozaki ozolo mwa mosala azalaki awa ngakutu omoni yala omuyibi ngala esantemene muyibi na santemene emudu mokoti ingeki etola nango harmonie mais emuyibi atiki santemene akomina era pato la classe eza nango mabe te okoki ete priere obanda mpe na osambe vino eza frene ntango ozomona mambo ebele ebele ezoya na vi na yo oyo bambali bazoki moko aza ezali bamalédiction maparole moto opesa ya tisa kotala na chambre no biso te ngana bimbula na kota na chambre wana chambre nakaki nokutaka te nalobi bino boyebaka te boza bitrange nakulefu nini bino batate na bino boza bitrange bino boza na filombo oyo te bokozonga na bango batate na bino mama biso kuma bana misala na kati ya ndako oyo bakalo ya koma mwana yo semeke tuna mwana oyo tuna bana misala po aye biso ozala tuna na ndako yo mbona ye mama ye na pina ndo kwa na pina ndo kwa kia mama ndo kwa kwa ni msako kwa na wewe kwa ni msako kwa ni msako kama na bukuta kama kutuka tumbo la kama hivyo na tuke tuboyo kati kutoka mama shanja te mama papa Jackson mtapindi hiyo isaka alibaki na ngai ile rumpa ya kwanza mama oyo banga mama mambweni te mama nani mambweni te mama mambweni songwa bonika mambweni oyo wapi hata kutuponi neti nyo manete kufa ngai panda mama munginga etanga te mama ukopunga kuma mwana nayo eza yo mama nzambe asalaka te mambo na komito mama nzambe asalaka te mambo na komikito mambweni nasepeli omono makasi mambweni oyo wapi ozoloba mambweni oza aoyebe mambweni wapi mama yozoyebanga kaka te na change mingi badefisiyo bilamba namba biso mpe badefisiyo kuto bango badefisiyo pina yebie ngaza mwana makombeli kaka kola na eka okoma wapi okombeli mama ngaza mwana oti famille oyo eza famille ya liboso ya mbinga ya Kinshasa makambo akala wana esi naye mpona wana te mama bo bizo aza na kanda azobela
yazala nekanga mwana basi mbosani Achangé te. Sikoyo yo kulukanga. Nayaki na kaka pembeni ya mobile nanga tileki pa ya ndeko na ye mo asitende utaki pali. Bala nalikaki na tala. Nafanya déjà. Naofanda na Gombe na Avenue Mont Désert. Troisième parcelle sur côté par Willy. Pas na yo moko. Pas na ngai. Yo na yene pesa no pa adresse wa kotaranga. Pona zana na patite. Gombe wapi ya Bakongo? Gombe mama hivi Gombe tena vi. Ngaku mouta kutina hivi Gombe. Comment belle non? Mbana na kuni bodo. Bodo. Fuya kotaranga kwa ndake. Ndo kwa mbele nga basikanga bango na net na resta famille. Mama. Bodo wapi? Bodo wapi? Bobo te, nazo ba bodo ho. Mama. On sa même si foyer na ngana mbele na ngai mama. Mbele na moi cité, azali célibataire. Ozo comprendre. Ici mama, ici. Te mama biso foyer na ngai. Te mama na yoka. Te mama pima te mama. Ici. Isa. Talanga célibataire. Kokite bango te. Mama. Hebu mbali na hivyo bu. Hebu kukai nayo. Bodo bobo. Mama, tena nataka nalo. Sasa kuna hapo ki. Kidogo. Nani tumile na ngono? Kidogo. Na kumsana matongi. Kana kile kuzanini wala ya kubona. Nana kusala mulo kama Ndio kwa. Nikatenga ikena na bongo yete. Uya na expliquer na mode des troisième partie sur côté de. Uya ata uite na makamana dinayo. Mama. Mwana na bwana sina ta tena leo asidi bana na maboko kuna kai ya solo wana mama isengu uza kuyoka Bana rejote kutu mukoli bana na ngaba tibazaki na bango. Sala biso moko te basango biso moko na ngeri biso moko ka. Kika kuna ba fanya mbali na ngaba zaki te. mama na yunga yo na kote yo daleki na yunga ngo yo kukusika maboko na mikali te Zaki te ntobo limbisanga mais to récupérer mata mo manifestation mo boye to limbisanga. Ni reste fou ya. Mpa ulizonga Yo bureau te. Oui, madame. Alors pas que Zoé. Si, là. Bon, alors. Les temps là on t'a Ah, pero uti maintenant. Uti au moins. Petit à pardon. Yo da petit na. Mais pour moi ça non simba. Simba non. Ngasa la lavage. Kunga za momi, Jo mo abosana ki chemise na lavage na biso. Ko tala nga momi na keno ka ba chemise ka o ça bien. Jusqu'au propos on dit on peut faire la lavage. Jusqu'au chemise oyo, au peso bika ke non abosana ke na lavage. Ola jo taka o timba.
papa nta ponga momi so mina die kuna ba mystique kuna pale nyo oh wata me peut-être on était mais peut-être on a vers ou aller télé kuna ah mais ça sonne dans mon bon noir hein attends de se voir ngati ke otika hein OK Mafangana melakate o kakamalo banayo. Masangana melakate o kakasoi na yo ya monoko. Yesu bimira wako bazimbo. Na die, albo mo bimira sika ya frère ya le molodo. Ouais. En tout cas, il faut je l'avais acheté l'autre fois, il faut aller dans la voiture. Il en Ouais, titre nango. 1 heure avec Jésus 2. Ouais, na soma ke mon koloana na nini eza na faut aller dans la voiture. Ah, il en a eu quand on a comme quand on a radio. Ouais, non, parce que ce frère là, non, c'est un poète en Christ. Alain quand il chante, tous yoka, hein, à tous ça pour ça qu'il ne prière, non. Quando te on m'a pas depuis tu y a ma pesant après été. Mais comment Ozobe Nangaï na table de prêter? C'est pas normal. Ben, de toute façon, il dit que moi, il peut mappa. Il y a mappa. Tongo, je préfère pas. Comme ça, il y a pas mal. De toute façon, le il fait ça. C'est bon déjà. Ou alors, je me contente la solo nao et un autre. Yo téléphone est petit quand même. Allô? Ah. Donc, on dit facture pour format. Ah, na plan, il y a un ils ont une agence? Ah, un bureau déjà? Ok, d'accord. Yo, voyez quand vous avez. Ah, vous êtes toujours en Suisse, hein? Ok, d'accord. J'ai confiance. Bon, là, on a comme tout à l'heure là, parce que mon temps, le cours vient qui là, il peut s'impatienter. Ok, j'arrive. J'arrive, Nazoya. Ah, donc, Nazo, comme on a bureau, on a Sikoyo, je crois. Ok, merci. Non, ce qui n'a fait avant comme ça, je te rappelle, hein? Je te rappelle juste à l'heure. Ouais. Oh, il y a des mots sur la map. Il y a des mots Oui, architecte, on a un que on a pour prendre son bâti dans mon affaire. Là, il fallait architecte en Suisse. Henri Kiamongana, donc il fallait atteindre la maquette, la plan, atteindre un mot. Alors, il faut avoir un main propre. Oui, parce que peut-être on comprend l'importance de la maquette. On a fait. Non, ça. Ça va, au revoir. Non, ça va. Oh, il quand bon. C'est pas grave. Ça va, c'est pas grave. Oh. Mon frère! Alors bien, mais pourquoi Moripopo? Hein? Pourquoi pas jusque-là? Pas jusque-là, mon frère. Hein? Pas comme nous, tu comprends que moi, mon cœur vraiment. Nalika moyo ko tuba ko reprocher yo te po ba reprocher yo biloko yebi ka biso mi bale to liaka bo basani amanya pamba nyo to sesina bon frère soko na yakina yo we za te ke po yo sala nga susu ambetima hein makamuda yela wa tina lo solution na zwate yo her nyo to tungisa ngai pourquoi oh tu yukana osirisi maluba pona biloko kulia
Oh! Ça fala baleine. Vou falar português? Já. Já. Vou falar português? Oh, minha tata, minha mama. Não sabe falar português, sabe nada. Nada. É minha. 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 Já fala português, pronto, pronto. É, muito malandro. Aqui Angola. Muito malandro, muito malandro. Oh, lá, la Petrangola. Petrangola. É minha. Wiz, Dama, Maquela, que pode bolo. Olha, você gatunda. Yeah? Você gatunda, sabe falar bem, sabe falar que tá português, sabe falar minha mama, minha tata. Cala a boca. Ah, de tika o ibite. Kala, kuluma nangana ni kukumatena hivi sio. Vou freio sana. Nasibio. Yo, yo tô simpana. Yo. Noko, mama sobota. Akabila bakati wala sala TV. Ne pas dire va dire bon. Noko, même la carte ba oloba, ne faites pas ça chez vous. Allez, votre va chez vous. Usali le côté. Votre va chez. Yo soki ngai, ubala ndi kuna ngai te. Uyaki na ngana mbuka. Ko sambu sangai, ulumringa musika uyina ngai yawa. Ah, ndi kuna ngai ya mwasi. Pesa mbongo na yo. Eza mama solo. Ngako kata ba chez. Noko. Yo, la pesa mbongo na yo. Allez, vous va chez mama solo. Noko. La pesa mbongo na yo. Yo mbongo na ngani bale, la pesa mbongo na yo. Kana yo sio bandale lo. Noko. Bandale lo ani pema nako. Noko mama baba. Pema na bam. Pema. Noko te ko pardon. Pardon noko. Pema. Pardon noko. Bandile. Noko yo nga songi to biloko nda. Est-ce que kana yela ka biloko nda ko? Yo kene na okaka te. Oyoki? Ah, zongo noko na mbongo. Bishio kukota yangu ke. Okobeta na. Ah, noko la tseka nini? Ije nini oyo za ukenda? Utumo oyo za kubima wa Yo fana nini yo, na mboko yo. Ouais, naotoka bwana na mutu yango sikoyo namoni plan wana ouais, na format. Ouais. Alors moi je pense que pour la exécution nango wana na co-associé entreprise EPF Congo il y a Charlie Pembele. Ouais. Ouais. Comme ça avec Rémi Mbizi. Bah on va faire la décoration intérieure et puis voire même construction, hein, parce que Bango, en tout cas pour le monde à Congo, c'est numéro 1. Ok, c'est bon, le cas va chantier ça épelé, ben, ceux qui sont Simbi, pour continuer, hein. Ok, merci. À plus, bye. Papa Profi. Papa Profi. Pardon. Tu m'apprêtes la voiture. Ok. Bana wana ba soki ba shege wana ba sokole yango te. Tu le fais toi-même. Ok. Parce que tout de suite après on doit aller voir Charlie pour la campagne la construction. Merci patron. Ok. Visa. Allô, ma belle? Visa? Devine qui je suis? Oh, namoni bolingo za ratsusu te, hein? C'est Bodo. Pièce rare. Taille à disque compact. Oh, Ozokamwa. Non, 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 non. Non, mais ce moment on a bien justement, c'est pour te dire que Bolingo est Koufate. D'ailleurs, Koufa Ponanine. Qui l'a tué? Et donc, dis-moi, tu es où? Ok. Est-ce que on peut se voir? Oh non! Écoute, Sokina, oui, c'est du bon justement. Non, au moins, le téléphone, hein, tu peux s'expliquer, hein? Non, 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 non. Je vais réparer, je vais, ça y est, ta facture, je suis prêt à payer n'importe quel montant. Et d'ailleurs, Nazo soit mon appartement place aux acquis dans 7e. Oui. Nazo soit un mot pour toute une année, en attendant tout ça, la mariage. Oui. Je t'aime. Je t'adore. Ok. Non, j'arrive.
J'arrive, attends-moi, Tokutana, ok? Oui, merci beaucoup. À tout à l'heure. Visa, je dois la voir. Cette beauté, cette jolie fleur, cette créature de rêve. Papa Visa? Papa Visa? Patron! À moi. Patron! Oui. Excusez, on s'en papa Visa. Pardon? On s'en papa Visa. Tu commences à blaguer avec moi? Patron. Eh. Nana yoki. Elongi na ngai ezali de nature ya kosala liseki na yo. Patron. Nana yoki yo za kobenga papa. Ta gueule! Voilà. C'est pour cela Visa alinga kayote. Oza papa mabe, tu es un mauvais monsieur. 2. Allez, remets-moi la clé. Contact. Va te reposer à la maison. Je sors, je pars seul. Patron, c'est-à-dire... Tu veux discuter? Monsieur veut discuter avec moi. Non, patron. Monsieur veut discuter? Non, patron. Allez, continue. Comme ça, moi je deviens chauffeur, toi tu deviens patron. Oui, chérie, Visa. Non, écoute. Ça veut dire que, et pas une accueillie, alors, non, en tout cas, enfin, je sais pas, peut-être, c'est-à-dire, hein. Donc, Visa, oui, bien. Kozanga yo, eza lokola mwana machombe, azangi, au moins chaleur wana bachaka na kati ya couveuse. En tout cas, limbisa ngai, soki nabongaki nzela. En tout cas, na ye mobimba, koya na ye. En tout cas, nakokwea susu na mbeba wana te. Oh, Manu Louvaka, non, une espèce. Attaquez vous pour un chef pour ce balade. Au bien ou bien. Autour de se voir en gaïro. Au vini ninzelo ou kenaki, au moins les sous qui ont zongué. Tout le monde est d'accord au soukate. Le monde va continuer de là, yo. Hein? N'a pas mini. Ton rapport quoi? Ton rapport va pas au wiki à temps à midi. N'a ton rapport au balai là. Chérie, yoka, t'es au salon à boité. Au coup, faut qu'il pète. Je t'en parle de boité. Chérie. Chérie. Tant mieux, ça les dingue maintenant fait. Mais ça n'a fait. J'ai l'argent, c'est pas l'argent qui me manque. Chérie, oui bien, je suis prêt à euthanasie parce qu'on a souffrir. Au point de comprendre comment on a souffrir pour la hein? Je suis prêt à euthanasie parce que sans toi, la vie n'a pas de sens. Je ne saurais pas vivre sans toi. Mais on doit ça semblant. Oui, Joski a yembinze momoko na album na bango ya sika suite et fin Fenin ou Salina Malage. Ayembinze momoko. Non, ayembinze momoko euthanasie. En tout cas, on dirait ayembeli ngai na yo. Vous comprenez? Je suis même prêt à te fredonner cette belle mélodie. Je crois, l'album on a au sommet là. Kozanga motolinga kanzo kampasi ezali fusion ya ba maladie nyonso. Masanga na melaka te o kaka maloba na yo Visa. Je comprends, au moins la mélodie, c'est-à-dire qu'on a expérimenté vraiment que nous avons un lingi, et on dirait fusion à maladie ni au mukili. Vous comprenez? Parce qu'on a des messages vraiment, en tout cas, mine de rien, des messages na solo na oya nzoto, des zunga nanga, na messages na maloba na yo wanandenge lobel non. Visa, moi je suis revenu, na zung na mutema na yo. Accepte-moi, zonga lokola enfant prodigue, na profiter yo jamais. OK? Qu'est-ce qu'on peut faire comme c'est connu pour la dingue. D'accord. Fais-moi confiance. Madame Gaud, pourquoi tu m'as pas ça? Eh. Mon Dieu, que là, dans la chambre, tu n'as pas de maman, pas ça, quand tu as là, dans le salon. Maman, ton est Quand tu as comment, comment tu as dans le salon pour la nuit?
na chambre ndenge yebi ke yo deuxième jour okokala na ndako te mwaye mpe nayebisa yo ezalaki te mokolo wana kanda bimai na ntongotongo abi nasele miliki amela babengi na telefone soki architecte moko ayelaki soki plan ya ndako ya liponga moko afulana abimika mbangu bango akili banda wana tokomi ata ere ayaka na ba 15 heures kolia na moni ayaki te na bapoko nazobenga ye un mo mwa telefone esone un mo bakangi na telefone lobi lisusu ka bongo nazobenga ye na moi osone mono lieba yambo mwaka ekati ti na babutu telefone ezaka ya kokanga nalalaki awa nazeki miso oya na butu nafongolela ye poste ozona ete mama ye aza na ye telemi nini na oyokela obela na mbiko wana mpe likambo mama bodo aza mokulu soki abimi soki likambo eza na ye akotinda bato bakoya koyebisana o likambo ezali te yango wana ake na ye ndenge yaye mama eza te pose likambo ezwi ye to nini me bakendaka vraimen bongo 2 jours alaki mpe te elo te mpe nazobenge ye ayebi nimero nanga koyi mpe kobenga ngai yebisanga soki empêchement bien nini nga na omona ngo clair ekomona kaka clair oyebi mibali baza bato mosusu baza bandeko na biso te banda nzambe asala mokili mibali bazalaka bato mosusu mobali soki aza na ye na eloko ya malonga kofandela na ndako te mobali akofanda na ndako te eza mama botina elo oninga asela roke awa te soki eza na eloko nga ayebi kosala te oyi nasala toza mama lakisa ngai oyo aza susu na mama te naza na ndeko te roke nde ndeko na ngai yo nde mama na ngai so omoni ke eza likambo nakoka kosala te oyi nayebi te lakisa na mama na ngai oza mwana na ngai banunusu oyo kangama yango oyo nde bana oyo bango nde boda kufanda na ndako kwasakanaka banunusu oyo mama ata yo moko kaka be okokangama mobali bakangamaka mobali ya solo soki okangami ozwi mpe mokumba Bien, yo confina. Bonjour papa. Naye kutala mwana ngai apali lawo. Azali. Mambo ni azali. Mwana na biso. Mwana na biso. Oh. Kaka ndenge na yebisi yo. Montre wana batie wana eza kaka mpotala ndenge kasi ezali wana mpona susi ya bebe baza kosekisa kutu boye tala ndenge aza koseka oyoki ngai Papa, Susana yes. Susana Sato. Ça c'est quoi ça? Susana yes. Vous voulez s'attaquer avec les gens? Maman n'est yo, papa n'est yo. Yo kanan. Iye ada para. Ya madam. Bo yo oye nan. Yo kanan. Mama, ngana sana kapa. Papa, ndaka. Yo. Yo, tikala. Yo, tikala. Silanga na taku ya. Silanga taku wana na kumila je. Yo kutoye bise bila demo na. Merci. Merci kota. Sobo mengo. Sang pun. Malang Undang nai. On reconnaître facilement. Fanda te maman. Fanda te. Te nasa kuleka. Obungi te Te. La kumi kaka unatumba petit garçon moko bazalaki awa ya bango bana kisingai bango. Utunika iparo. Nasa kuleka na ngai mama. Wani nzona. Naza bien kabisa. Ndio malamu Fanda te mama mena tamu ibu. Mama nazali awa nasala makambo bele. Naza kuleka. Na kitaka kutikila yo Christophe Muzungu. Te, yete. Eva kombuka. Nakombo ikokanaka. Mama kasi zana pengo na benga bofilo nanga mona ote. Mama keno benga yi. Mama, ila kiyo. Mama ya kana.
ye to nakome na Kinshasa ndako liboso bayambanga ezeka na ye to na consideraki kaka lokola mama. Donc ngai mama na ye. Ozali mama. Ah mama mwana makambo alakisi ngai. Ah mwana oyo ngamoni sina basi ko. Luki bukulala buyi mwana kuna fièvre negwa. Ah tukulala te. Moyite kukulala te. Mwana oyo kubela babiloko kunini mwana yite. Basala ki sala lelo ya kominzo. Oh, azwi mama na ye. Awazalezi. Oboti amasi. Ya mobali. Ndenge ngapi nazalaka bana nyonso bakendekende na kumba kai mama na yaki kaka. Usikila ilobo. Oyo mama. Limbisa. Natongiselaki yo kaka. Usa kuyoka. Eza fiti. Kitoko. Nakulukila yo mwani papa lisusu Yela yo. Meka nanu meka nguna. Meka ilambo yo ko ngana mwana nani wala kuna. Na, Mimi wale kwa ikuna. Uzala bakupwa. Tie ngana bandeko lukasite na ngaya le moloto wana kotka ile kinga siku na teke ambiente pese za kokko ya mkinga. Tangu. Meka nanu lambo Mama meka. Mekutana. Meka na. Koti sa penza. What? Natala budel puta yari wana Na yibisa kiye. Na lubaki na ika kingana lubi. Na makanisi ka kingana lubi kangaka kama mwana mwa munene. Ataso tongana tai wengeko. Ingei kwa kaka melukula ngana sana tolo bino. Na buti bino tolo. Mama. Okomela Lendi mosi kanga porte na tumo te na ole telamba. Kitoko. Oh, kitoko mama. Kitoko soki na zemi. Simbi penza bien. Bon, ngana ke ya. Utika na malamu. Mama ko esa mona. Fuanda nge. Dikambo zate. Mama ko na yo moko soki olingi olio. Na kubala kuya. Ubana kumona ngai na za mtu makelele. Donc soki na yesi kana saka. Baba yo kanisinga na zama kelele. Mame. Visa ta malamu. Visa so mubali. Bali wana sula inda appartement. C'est bien. Bobo azo confondre na kuma mbali na bodo. Bobo. Ye wana. Sula inda kwa kuma kukipe ye makambu nyoto. Bulingo na bangu isonga. Amuna ega lingi mbali omi. Bulingo miracle. Tete mbote bisa ya zautala. Miracle zalina hii leta kutanga. Leki na yuwa na dingi buku. Bon, yo. Kantini na mbele pele aka. Ngakoyo. Ngana mona kangola ngeni na mbele. Ja. Awa soko bya we pana mama mavinga. Pakati yo sala ya jiza. Oyi. Bana mona. Oya mobuleke oyo. Soki polo byo tuna mama mavinga awa. Kome minga. Satu. Kat. Umesali na la kimaria wote. Wale walikuwa. Kuya boloko ngana mwana kananda ko mjambe. Oui, maman. Nalembi kosufri papa bondela nzambe na yo abomangaka nakende mpe mfungolimo na ngai nakanisaki nazwi mobali nazwi fami papa naye kobakisa mpasi kaka likolo ya mpasi na ngai. Mama nzambe ayaki na mokili mpo bato masumu bakufa te ayaki mpo na kolongola mai ya miso na biso
biso nini nasali mpona mérite pasi ya boye biso nini nasali mpona mérite pasi mama na ngai bapasi nyonso eyaka mpona lisumu te mama tozwa ntango 3 jours vraiment donc ya prière ya mabondeli kolia te komela te na okota bongo lisusu nzambe atalisanga origine na maladi na yo omeli bakisi minganga eza kosila te etikali kaka oyo totayelaka nzambe omeli bakisi minganga bakisi nyonso ezosimba te fotoluka nzambe place moto asukaka ekomaka kaka nzambe moto asalaka nzambe tobeleli yo tosengi yo merci mpo na maladi ya ndeko na ngai nzambe yo oza nzambe yokeseni na nyonso seigneur dieu nayebi yo yebi ntina maladi oyo mpo mama na yo nzambe yo oza nzambe oleki nyonso na mesa koloba seigneur dieu si ton dieu est mort essaye le mien ya ngai osalaka oza makasi mokili nyonso nzambe esengeli efukami na yo nzambe ya abraham nzambe ya joseph oh nzambe merci nakomisi yo seigneur mpo nyonso yo yebi nzambe okoki na nyonso oh merci amen amen. Non, mais il faut comprendre que non, kozala na nini wana te yoka webi na bolingo nyonso yoka na bato ba toujours comprendre toyoka na pete nde ebandeli bandaka na liloba mokili basala na liloba mpo toyoka nga na biso yo boye nalembi kobatama tape nanga na yazana koza desebiro te nga mpe nayebi biso oke nde eza faute d'esprit ke mamboinaki et puis en plus amopesa bakamani na telefone benga bakamani na ngai alobakesika mobali na ngai yebisa ye kaka biso naboyaka jamais mobali mpona mbala yo moto okende oke otiki nga et puis kaka lelo fopesanga date ya mariage ya biso mibale toyokana kaka lelo fopesanga date ya mariage ya biso mibale mais pourquoi chéri pourquoi ozoloba ngo na ndenge ya tembe funa otuna te ondenge te parce komi likambo tembe non okoki kozwelanga na sens wana te po ata ngai moko mpe ezosalanga sono oyoke mikolo naza na mwasi te surtout okutana mais yango te officiellement toza parce que bamasa mosusu babalana officiellement ngai ezosalanga masoni na wana kutu ngai nazonaka ye te mambweni wana soki mambweni ngai nazonaka ye te visa ngai nalaki yo bolingo c'est pas pour rien na ye kotia awa na appartement oyo jokozomonaka luxe nango pour une année nakofuta bazosala facture je vais payer. Donc, eza kolakisa ke bolingo ezali okumisa ngai baappartement yo oza ndako oza na ndako ngai amona ndako nao ngani mwasi appartement ini mwasi ya ndako. Tu sais, qu'est-ce que moi je veux te dire? C'est un date à mariage. Si quand même moi, c'est un date à mariage. C'est fini. Et puis assurer nga lelo qui est yo na mambweni et si ça va. Nga na koyebisa yo na kozala hypocrite te. Na kopesa wa date te tamu na bima lokuta. Oh mais putain, parce qu'on dit comme lokuta. Yoka na oyebisa loko moko. Oyebi na tango bolingo ezali, soki bolingo ezali, donc bolingo soki bato mibale balingani, donc bolingo eza capable ya déplacer la montagne. Tu vois? Ce que moi je vais te demander maintenant là, Visa, c'est de me faire confiance au moment où on a décevoir Yoti. On a décevoir Yoti. On comprend? On comprend. Pour la naï, yoga, pour la naï. Mais si vous avez mangate, c'est que vous n'avez pas de ngana elisio yuto tolingana ngana liposo apuzo o wana tuki azana usuke logo nina ngose pe achona kisi tu parce que yama okomeli mbuwa pola bila fu non na chaki wana parce que on a yeba de logo na sala maintenant logo na zongi na nzela Lisa moi je te promets c'est maintenant aussi la té okomona oyo ngana musala mais c'est fait est-ce qu'on vient ngana téléphone oza yango otikala yanga otika tokobuya ote pona ye yebisa bon moi je te promets elle me le fera plus jamais. Chérie, on dit que nous vous avez nous comme pas pour nous serrer basi. Vous se quitter mais yo ndé s'il vous plaît, ça m'a pris la main. Dans le bien. Eh, oza ma chérie, pardon. Oza en face il y a mibali, oza en face il y a mobali na yo. Excuse-moi. Pardon. Fais-moi confiance. Tu seras heureuse.
Écoute. Trop, c'est trop. Oyo kosanga ba prière à l'okuta, soki nzambe nini ozosambela. Ozo kosanga ba prière à l'okuta. Moi je me demande quel Dieu tu pries. Hein? Dis-moi, pour quel motif toi tu continues à être ma femme? Oza moi sinanga pona nini? Pona o décorer ndaku et keko, statue ou statuette? Écoute, hein? Kala. Yebisanga nanu. Oza awa pourquoi? Pourquoi? Primo. Bando kotawa. Obo takate. Secondo. Regarde comment tu es devenu. Oyo. Oyo panda oyo nini. Oyo zona. Moi je me demande comment ma médecin va dire ça comment maladie ôtée. Est-ce que les maladie du siècle fait ça? Hein? Et tu continues à demeurer dans ma maison. Est-ce que et après je vais faire appel à Croix-Rouge, à service il y a OVD, va côté désinfecter ndaku. Tu sais combien ça me coûte, hein? Voilà, chance. Parce que nous avons promis producteur et distributeur de la chance. C'est moi, hein? Tout ça, ne me touche pas! Sale fille! Tout ça, maman, non, yo c'est la faute nangai, et ta lioté, et ta faute nangai. Parce que ma combo m'sous c'est l'andaka. Yo regarde ma combo, mambweni. Qu'est-ce que tu pouvais avoir de bon? Tu étais mieux à la belle étoile, dans la rue, dans la poubelle. Place na oyangwana. Maman, faute na yoté, c'est de ma faute, na poussa. Na poussa linga. Aux amis, on a poubelle bien, na yé, na côté si mon toutou, na jusqu'à la maison. Voilà ce que je récolte. Merci, papa. Hein? Bondo mwana na ngai. Mama. Mwana oyo azali mwana ya nyama te, sa mwana mutu. Lera yake awo. Nanda pasapi tukendeki. Na komini tukendeki. Ezi baby. Mama. Et comment vous traitez le boula moi boy? Les bala yangana les versets bibliques, balobi kodo, abobala nani mambweni. Na verset nini, on a longola tena bakisate. Et puis ça s'arrête là. On ne va pas continuer à blaguer. J'ai bloqué ma chambre. À côté de sous ma colonie, la chambre n'a pas été. Et d'ailleurs, fini ici, à propos de tout ça. Allez, dehors. Je te dis dehors. Ça qui ta chérie, yo. Vraiment, vous connaissez que soldé moi, mon chéri. Maman. Libanda. Bata na base, on va pas bien ma chérie, yo, une ordure. Nani ndeko na yo? Alors biso komoni liboko za mbindo kamata yango kata yango bwaka. Bondo! Mama! Eza faute na yo te, c'est de ma faute. Allez. On y va dehors, je te dis. Dehors! L'aventure a trop duré. Allez, pousse! Bondo! Maman, etali yo te. Eza faute na ngai nde na poussa. Allez, tu vas. Ta place, c'est à la belle étoile, dans la rue, dans la poubelle. Mais comment tout vraiment dit? Écoute, Mambweni, même les noms vous fait peur. Hein? Et puis il qui t'a dit? Maman, est à l'IOT. Papa Kofi. Pardon. Tu me mets à l'hôpital. Madame Akoui. Tu me mets. Le rôle me met na ye na katanda ko libala, me met na botutu na katanda ko, tout me mets le sous. Tout ça c'est toi non? Le patron. Remets-moi les clés de contact. Si ce malheur est venu jusque dans ma maison, c'est à cause de toi. Tu es viré. Maman. Tu es viré, la ligne consentir yo di sous-souté. Au longue na musala, allez, rentre chez toi. Parce que tout mon nom de Dieu. Maman, qu'est-ce qu'on comprend de l'homme? Et la mouka tika kama bongo. Hein? Omoni mama na yebi saki oni.
soki abuta ata mwana moko mobali ngaki ayoka ata mawa ya mwana ngaki asalemaka mosali ete papa nayebisi yo sokolingi omona ngai mwana poli naya kokuta ye na kati ya ndako et vous verrez de quel bois je me chauffe moi. tika kuya kozokisa ye oyo eloko nini omeli yanjo ya komili oyo moyina longola te neti lokuli pasuka moya kulungulisa te yango lowe nalobi yango yo mayanzi boye osi okomisi ya famille yo mokonda na mayanzi boye epo yo tika kotinda sango na ngai ya mabe na poto nani kuna entre comment ça va la famille? C'est madame? C'est mon frère? Tu as besoin de moi, ok? Tu as besoin. Prenez place. Ici, amène-nous à boire. Mélanie de l'eau, hein? Oza prêt? Nazali après. Ongai nalikaki na cadastre na l'école comment c'est pas signé. Donc il a eu que confiance des amis. Confiance des amis. Bon, là je vais avoir. Papa yo ya kama sinengale. Nyambe nyambe tout est là, makambo ya nani sadastre. Je vais passer pour les alliés mokanda ya ministère ya culture ya ya nani ya droit foncier sur droit foncier oyo nde tokomaki manuscrit oyo na certifiable parce que nazoteka lupango oyo pamba te nazoteka ngo ndenge nayebisaki yo ke naza na prostate médecin ayebisaki ngai donc naza moto ya mikolo mingi te na mokili oyo ona boyiki nakufi nsima bana batikali koswana kozokisana oya koswana wana o mpango emis desordre yango bon les affaires sont les affaires papa nani obe comment nani Moumakar Aboubakar. Aboubakar. Bon, je ne veux pas dire quoi. Là, il a déjà mon couvre quand même, il était prostate, il est ça que je me sangre. Ok. Ok. Miracle! Miracle, oui! Yo no pensé en cómo vamos a hacer. Tengo que lo veo una. Mana wazo sana nini kuna. Ahora me. Nalengaki naye bisa yo lelo eloko ebombana kana motema na ngai. Po mama nayo azalaki lokola porte. Mais moto oyo ngai naye akofandela awa eza yo. C'est-à-dire ngai Moïse nazoluka mwasi akokota naye na telle promise sosola. Tengo lo bani. Nalingi yo. Bandeno lo. Osinanga. Zeno. Tamso ofosa na ko lati pantalon. Osinanga te. So janti ngatindela o pantalon tembe yo lati lo. Na ba robe za ko lata o ba robe de nuit na yo za mo pe ma ngino lelo ba enzambe na ngai. Basi ko za ka penza ko. Yo na ka ba. Osinanga. Okolonga te oza eza folie de grandeur okolembana yo osinanga te demo moi demo ye nango esala o pantalon mpe ceinture to esumene ngo te na kingo nde biso ocourage ntango nabenga mwasi na yo okoka te na ngai ezela mama mama
Oui, que non. Moi, c'est beaucoup de choses à faire. Pardon, yo, ça va nous faire. C'est moi qui m'a envie de faire. Na peça assim. Oh. Mais calme. Sœur? Nini, ma sœur? Maman, le vin est bouillé. Ilonga ezali na makila ma Yesu, Alléluia. Ilonga ezali na makila ma Yesu. Seigneur Dieu, na tango nzambe tozokanga milimo nyonso ezotumisa ndeko na biso au nom de Jésus, na kombo na Yesu, molimo ya maladi ya mikusa na pengani na kombo na Kristo. Na kombo na Yesu, milimo ya maladi ya mikusa ima sang fire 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 na kombo na Yesu. Milimo ya oyo nyonso maladi nyonso na kombo na yango quel que soit quelle maladie bima na kombo na Yesu. Seigneur Nzambe, yo Nzambe sala na kombo na Yesu bima molimo nyonso ezokotourmate nzoto ya mwana mwasi oyo quel que soit kombo nani dans les lieux d'élite na kombo na Yesu kimia na kati ya nzoto oyo Nzambe na ntango oyo toucher mobali na ye bodesika azali Nzambe bakisi nyonso ekangi ye moto na Nzambe na ye nesika azali. Merci Seigneur pour toucher bodesika azali moto na ye kanga ye roba shike roba shaka baraka. Nzambe merci naza kokondela Nzambe mpona baoyo bayebi te Nzambe yo salaka mais naza na confiance na Seigneur ososali. Merci kimia kimia na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, kombo epesa meli biso na likolo na mabele pe na se ya mabele oyo mabolo nyonso esengeli efukama. Oh Nzambe merci pour toucher mobali na ebodo, merci pour toucher Sarah. Nzambe merci pour bongisi libalo. Alléluia. Amen. Osanzabe Korunanga Yesu minda bebo moi Osana Osanzabe Korunanga Yesu minda bebo moi Osana pesa yo nini Zambe nanga na pesa yo. Bébé, qu'est-ce qu'il y a mon amour? Tata wapi? Chérie, oh l'autre. Bébé, non, ok chérie. Qu'est-ce que je fais ici? Bébé, non. Nana yo. Yo nan. Regarde ma tête. Dieu. Chérie. Chérie? Moi ton chéri? Oh, ça nous fait une chérie. On a mon qu'est-ce qu'il y a, hein? Nalobi, hein? Oh, il faut mettre une Dis-moi, qui m'a amené ici? Hein? Chérie, on se l'a appartement. Ah oui, bah, on te l'a fait dans Ah bon? Ah bon, Nina? Eh, écoute, tu as invité quelqu'un à ta mariée? Pour qu'il marie le Telingay. Ah bon? Qu'il marie le Telingay, t'es rock. Mais, on a embrouilleuse, yo. Embrouilleuse, Nina. Oh, mais qu'est-ce que j'ai fait pour arriver juste ici? Hein? Rocké, on fait qu'il faut qu'on l'expert. Il faut qu'on l'expert, rock, Nina. Écoute. C'est fini. C'est fini, Nina. Oyoki? C'est fini, Nina. Soki, na yebite soki na lingna yo na se ya pongi. Quoi? Soki to vivaka na yo na ndoto, ça s'arrête là aujourd'hui. Ah bon? Oyoki? Na lingina mo na tout autour ya vie na ngai. Je suis marié à madame Mamboni et ça s'arrête là. Ça s'arrête là. Ah bon? Tu. On veut qu'on l'équipe. Non, on l'équipe. On l'équipe. Non, on l'équipe. On l'endanga. On m'a amené à douce qui était ton moyen. On m'a amené. Wapiye. Moi je me demande comment je me suis laissé. Je me suis laissé. On l'équipe. Toi, maman, on a coupé ton score. On a tel la vie. Adieu. Adieu, je te dis. Tu vois l'indiqué, c'est quoi tout là? On n'a rien. On t'a bien un téléphone. Yo to benga ngo to pena rien na ebisu yo. Ina wapi boko mi ko lexa boyko. Mais ko tika o pese.
l'émission ne me suit, ne faut plus me suivre. Vous en allez me faire fouetter. Je ne paye pas. D'ailleurs, Bajan Nayo, aux amours, ça me bat les beaux côtés. Qui n'est pas un partenaire, Nayo Nyon, on va foutre le bon appartement. Je ne paye plus jamais. Non, non, salope. Continue à me suivre, tu verras. Maître, évacuez. Maman. Visa na bokuta boloko na ebisio. Dala. Nemso na bokuta boloko, na bokuta boloko. Di maître, musani uzani. Azoka mampo. Na boy no mama ngati, no bima. Mama. Ai, mama mon appartement. Bon appartement, bon appartement. Maman. Qui va kokanga yo pona nyongo, on va t'arrêter. Mama Mavinga. Yanga na lukiti kuna. Kule katanya. Sikoyo kimatizelo yo kukuta kwa Alubia, yenga. Mwasi ya maki ya dio da ya Belgique. Aye kulukanga yawo. Awuti ko yebi tanga siku na telefone. Ulubila sate. Na bosa na kite. Isa natanda dili moya ngwa nzongita. Oui. Kote papa, kote mama. Jelana. Wala nani kuna? Kolonio sumoyata Nicola Moigata ya kusenga. Saki so. Kama mliga mpaka kaka papa ya baiba mama mkete mtombo. Seneki. Oh la. Tangu ni papa. Ay. Mbona papa. Boni kaka kule. Yondo mwasa pakaloi. Ngai papa. Yete. Ngai. Toko tunande pakaloi azali wapi? Pakaloi mikono misatu ya ngoyo. Na yebite soke ke iwapi. Tukuna libaki ya kuvoyeze tamu mususu azana ngambu kuna ya braza. Mama azala te. Na verbo imsayo ke kombo libere ndako. Oh. Bina bino eseleki. Sikoyo toye kombo libere ndako. Oyo, ndako oyo. Papa, naza kucomplain baloba na yuti, ngai nde mukolola. Sikoyo player bien ni. Mabeni. Uteka kindaku, uteka kitamu susu bakwatao. Abosa. Iyo mukolo wanu salaki ya watese ni. Tosi aussi salaki, tosi bakamunyoso ya bikomi et pas pakaloi nyoso tasa tekelinga ndao. Jira papa, soki na kolanda yo. Atekeli yo nini? Pakaloi atekeli yo. Pakaloi ateka ndako oyo. Mango n'est pas mon gars. Lakisa ngai bukol pangu. Tiens. Kaka kenga. Wani kwa kupita. Bukol pangu ezalia. Ngai bukol pangu tena maboku na ngai. C'est là l'action. Lakisa ngai data. Kila la tela nanu ya ngai. Oh, basami yini nyenga. Teka kwa tuone basami yini. Kasilo tela ni yeke. Mama nalobaki na yoko odibo pa confiance na mongo. Odibo pembe pina we.
na ebisaki yo siko baka loa teki lupango oke wana Mama, makamno esimbi na ngoti, kole mamno no sala, mamno esimbi na ngoti. Zoela mano. Boka. Bupa ko lo tel po beni po ko lo ke tel po. Kasi papa na kilo. Tata ba na te kilo pango ya bala na yo. Tata ba na te kilo pango na ye. Mami nga ko ba? Talo ye. Talo ye. Mama. Ay! Mama se kane. Este pense ka mo ba na. Yo akaka na sigi ba ko balika mo na lo o ko se ka salelo na ngai ka. Tala. Badu. Mama. Bada. Mama. Tala ye. Yeyo. Mama. Badu. Jadi, uma kama ya bodo sama mama mama. Mama ko sanga boy si mama na po. Mama. Mama na ngai pa ko sanga boy si mama. Oh. Nabinga. Oh. Mama, nini ngubang to? Oh. Mama ko sama na siya. Mama ngai mama. Mama. Mama ngai sambe pero Mama ni. Oh. Mama ni. Ngai ni. Ngai ni. Halo. Abu. Ngai, Abu. Yanyoka. Oi, yanyoka. Ni mimi yangu wana kangango. No kangi, no tweet. No tweet. Terambia. No tweet. 163. Oui, 166. Bokangelanga plus, ok? Plus na vyo ya Turki. Bokangelanga plus. Amu, te, na chande kombo. Bakana wili susu te. Na komi Arafat. Baseza kingai pendant longtemps. Et pas na ba Israeli 30 ans. Manulu bakalianga te, na nyoka we Armani. Bo taba. Kika. Oi, abindo nyos. Wewe alwa saba. Tela ngai muke moni na ke soba. Peki. Oh. Yaka. Oh. Simbabu. Batu bazote yangai na telefoni wa. Nani? Simba na soba ko. Tenga na. Simba pa mate. Tuaje mele pepe. Bamba ba yo betro. Na wala na bangote. Oh, pepe boa. Oh. Maman, oh Satan, il y a solo aux alliés diable. Quel pouvoir au Pessinga? Il a qu'on a salé au Boka. Oui, alors? Tika ya bandundu ba teka kawat. Na zaku ya, na jui tike. Deni. Becky. Yani, saya mungkus. Apa? Papi. Ya.
ya mukuse boye ngandamu sati abangu kai mungu ya pangu ayo yo dambe vraiment dambe oyibinga lipambo hiyo sengele opesi ngana liboko ya droite liboko ya gauche yebi yo yibi ai dambe nana mwana mbali nakangi mutema pam dambe nakona kulabila mbana kutikala adamu soki bosagele te Alors, chérie, comme je t'avais promis, ça c'est pas une surprise, j'ai été voir le médecin, le gynécologue. Alors, à Ebisingaï, examen au Salaki, il s'avère que, compte tenu, il y a passé Nayo, je ne sais pas ce qui s'est passé réellement, aux a traumatisme moko, hein? Alors il y a des autres que à cause de Yango, donc au Kubotate, tu ne vas pas concevoir, mais c'est quand même ma piste Moussoussou, notamment Tokoki, ceux qui ont besoin de Kubota, Tokoki pour recourir à la médecine assistée. Donc médecine assistée, en d'autres termes, fécondation in vitro pour un bébé prouvé. On va voir, on peut le faire soit ici ou bien au Kenya en Europe. Bon, et puis autre solution pour la proposition, c'est que il faut tout mieux sur Nzambe parce que c'est lui le plus grand médecin et c'est lui qui donne de l'intelligence à un médecin pour soigner les malades. Alors, quant à moi, en Europe, en Suisse, ce qui wapi, moi je pense que ce n'est pas urgent pour le moment. Ce qui compte, c'est que moi, j'ai retrouvé mon premier amour, le kola na zongi ndako, le kola na zongi lio, c'est pour du bon, et zali pour la kisa que, na zongi serment na ngai o na salaka liboso, que non, toi et moi, ensemble, pour l'avenir, jusqu'à ce que la mort ne sépare. Et puis c'est ça bon bien. Et puis ma cambo de sangai, les amba les bosses de sangai. Et puis la intimité que donc le bien en kangai, la comprendre que ça n'est pas. Mais dans la boule qui était la milieu comme ça, on mettre un gars qui oyo kusanga simotema pasi te olunukola ngai lisusu te ndenge okusalaki yango mpo nde naza awa nayebi te soki docteur alakisaki yo naza victime ya violence ngai nabombelaki yo me namoni ke mpo nayebisa yo mpo okoki koapprendre yango na moyen mosusu alingo naya kosivir susu oko na ote kosivir na préféré nga mo nayebisa yo nayebi te soki docteur alakisaki yo. Mais ça, tu ne m'as pas dit. Hein? Comment pourquoi tu as fait ça? Au moins, ma caméra, ça a harmonie dans le foyer. Hein? Pourquoi tu veux vivre dans un secret? Ça, c'est un secret. Pourquoi tu veux vivre dans un secret? Ah non, là vraiment, je suis pas content. Je suis pas content. Hein?
Mambweni, tu t'imagines Mambweni, ma femme, moi, ma femme victime de viol. Hein? Ceux qui va violer, ceux qui n'ont pas Kadogo, ceux qui n'ont pas Nyamulenge, ceux qui va Rwandais, ceux qui va Nani, moi je ne sais pas. Viol. Est-ce que tu t'imagines un peu cette scène-là? Viol. Ma femme violée, violentée. Oh, d'accord. D'accord, ça va. Pardonne-moi d'avoir haussé le ton, mais je sais que ça a été trop dur pour toi pour vivre le bloc Ouana. Essaie un peu de me comprendre, choc Ouana, parce que c'est pas facile d'apprendre cela. Pardonne-moi encore une fois de plus. D'ailleurs, à partir de maintenant, plus jamais, moi je ne t'appellerai Mambweni. Parce que nous, à Congo Moussoussou, ils rapportent malheur. Et d'ailleurs, yo ozamutu à Goma, ozamutu à Kivu, pourquoi que nous porter Combo à Mambweni, les Combo, il y a bas Congo, tu vois? Voilà. Alors, Sarah, tu es ma femme légitime devant Dieu et devant les hommes. Et je te promets, plus jamais je ne te quitterai et plus jamais je ne te décéderai. Sarah, pour la vie, Sarah, pour l'éternité, jusqu'à ce que la mort nous sépare.